Ce n'est pas une Congolaise. Ce n'est pas une Congolaise. Ce n'est pas une Congolaise. Moi, je ne peux pas discuter avec des étrangers. Je ne peux pas. Non, je suis mais oui, c'est pour cela. Je ne peux pas accepter. Je ne peux pas accepter étranger azala awa. Bino soki bakongo nako accepter te, nako accepter te. Nako mosusu akosanga na Qui impoli na yo. Ezalaki na eza bongo yango moni Kongo évolue te lelo. Eza na droit manque bato ba respect. Omoni bato mosusu bakozwa biloko oyo ezali Bayike bana mboka, journaliste investigation azali menacé e bayike bazodiscute mpo na nini akosala kamera ya 9500 rende ebukani. Bino bato bozotinda bato bamenace bajournaliste, bokodila na loi mboko. Merci. Delva amenace journaliste investigation, abuki na bamateriel na ye, batindelaki, batindaki ye, bapesaki ye mbongo. Bomoni bayike bazali awa. Donc ndenge eza wana, tozokende kofongola caisse, mais bakofongola caisse, tozolinga toyeba adresse ya le monsieur, l'individu, le kuluna. Merci. Bayike bana mboka, nazali menacé na niveau ya town. Ezali na ndeko moko, nkombo na ye Delve, agresse nga, aboki kamera na nga, atake nga. Azofongola un seul caisse, mais nalingi bayike baloba, s'il vous plaît. Bayike na banzi, boza témoin na agression esalemi awa. Boyebi moto agresse nga? Ngai nayebi ye te. Eza kaka tozali awa na kati ya réunion, namoni ye lelo. En tout cas nayebi ye te. So bandeko bayebi comme ça, bakoloba. Ngai nayebi ye te. Mais omoni agression ndenge elekaki? Namoni. Merci. Mwana mboka, ozalaki awa, omoni ndenge journaliste investigation azalaki agressé? Makambo ya famille, tosolanga en famille. Oyo toloba na caméra, mosala ebukani. Esengeli nazofongola caisse insulte, mais nalingi bino nyonso tout quand même boyeba ke mpo société econdamne nga te. Omonaki, ezelazela, nalinga na répondre, natuna: omonaki agression ou pas? Omona nde baagresse nga? Merci. Mwana mboka, naza agressé na kati ya Arma Tungulu. Omonaki agression ndenge elekaki? Yes. Donc baza bato batindaki bango, baza bato batindaki bango, bayebi makambo ya kosala. Tokomia charge na bango. Yo fungola caisse ndenge Nazofongola caisse, caméra ebukani, batake nga, insulte caisse nazofongola yango. Président info, naza menacé na base na yo. Naye kohonorer bino ndenge bobengisaki biso, mais na se retrouve menacé e babuki me matériel na nga mosala, caméra ya 9500 rand babuki yango. Omonaki agression ndenge elekaki? Bon, merci d'abord, mwana mama Talanga. D'abord, au nom de la communauté congolaise ya diaspora congolaise de Western Cape, nasengi nano basori ebele nde balobaka limbisa na attitude oyo eleki awa. Tala kaka Kiki de Paris auti obenga ngai, ayebisi ngai cordon nini eleki. Je lui explique yango. Omoni, eloko moko nazolinga nayebisa bato, biso toza bato ya violence te, mais bato oyo bazotinda bato baya kosala violence na kati ya siège ya DCWC oyo tolobaka place moko sacré, tosengi bango kaka bacontinue kotinda bango oyo bango balingi basala. Nous sommes, nous, nous sommes les gens de la paix. Omoni, mwana mama, talanga info kapa oyo omonaka oyo aza mama na agressé, mais nasala yango te parce que nous avons des responsabilités d'abord à jouer dans la communauté. C'est pourquoi nalingaki koagir te, ocomprendre? Bon, je ne sais pas, et yo nde mutu baattaquer. Moi, je suis seulement là pour défendre la DCWC. Maintenant, à quitte à toi maintenant de se décider. Si tu veux ouvrir la Non, caisse. Nazofongola caisse. Si tu veux Caméra ya 9500 ebukani e naza atake, nazofongola caisse, mais nalingi avant mpo bayike na kati ya société bakokanisa, mais journaliste nde nini nakofongolela moko abayike caisse, mais bino bomoni nde baattaquer nga quand même Non, non, mpo bato non, bacomprendre. C'est pourquoi nalobi que moi-même j'ai vu attaque okutani nango yango, nalobaki en tout cas sorry mpona yango, parce que les autres journalistes veulent voir que baza bakomi mpe bankwangolo yango, peut-être bakotinda mpe bato basala violence. Moi, je suis haute autorité des médias. D'abord, avant na s'engager na makambo oyo, nayebi comment les gens fonctionnent, c'est-à-dire les autres journalistes peuvent envoyer moto oyo ayebi makambo te. Et maintenant, quand la loi va appliquer, ça sera maintenant une chose communautaire et comme que non, ça va laisser patati patata. Mais et c'est votre choix. Moi, je sais que tu es attaqué. Et maintenant, ceux qui bango baza na besoin que yo okutana na baza na besoin ba défendre, maintenant c'est la cote mutu ke Tokende na cote, cote nde ekoreturn. Merci mingi, mwana mboka. Voilà, nalingi na loba loko ya suka, nous voulons être toujours ensemble au nom de la service de la communauté. Et tout ce qui s'est passé aujourd'hui, je sais, c'est une cabale à monter parce que les gens ne veulent pas la vérité. Tu comprends? Oyebi kama solo ya mbongo ndenge eutaki kobetama. Maintenant, et ils sont là maintenant, il faut tracer la cabale pour bayebi que pour le moment tu es très fort, tu es aux côtés des DCW aussi. Les autres journalistes bayebi qu'est-ce qu'il faut, baza na tendance na bango. Moi, je suis au milieu du village, hein. Je ne confirme pas, mais regarder la télé, je vois que aujourd'hui DCWC, beaucoup de médias, ils sont contre des DCWC. Peut-être pour nga, naza moto oyo nagéraki mpe média, peut-être baza mpe mécontent na ndenge bazomona la responsabilité. Mais la responsabilité des communautaires, je voulais rassembler tout le monde, ezala journaliste, ezala nani, on a besoin de même quand même tozala ensemble. La trouble d'abord, il faut nayebisa bato, la trouble d'abord.